Kweli ni kweli, otebele boloti ozenge zolo. Ya solete biso na système na biso ya vérité, oyezali bosolo nde bosolo. Tozali na kati ya laboratoire te, tozali pe kosala formule te, toza pe na mbodi te po te mwilinga ebima. Biso tolobaki awa tokobandolobaka kobe bosolo na nzela ya buku oyo mwana mboka père ingénieur Gervais Munganga komelaki biso ndete tolandaka mae oyo abombelaki biso na kati ya buku oyo toyeba mama na likambo oyo abandaki koloba. Tozali kaka na kati ya chapitre 1 oyo ete totunaki est le bergera occidentaux en Afrique, c'est une imitation. Yango ete tokolandela awa tokomi na point 1 2. Les Européens et les Africains. Si les Européens envahissent l'Afrique et si les pays africains exercent une certaine séduction sur l'Europe, c'est que le monde européen et le monde africain s'opposent fondamentalement. J'ai parlé du spectacle qui attire les Européens. Les êtres noirs organisaient leur vie de leur manière. À cette époque, il y avait plusieurs royaumes et empires. Malheureusement, les Européens réussirent à nous unir sous forme d'un continent à l'intérieur duquel on comptait de pays limités par des frontières. Et cela en dépit du fait que le noir se battait avec le blanc côte à côte et mourait ensemble en Afrique pour la cause du blanc. C'était pour l'apartheid. À la fin du système en 1994. Awa tomeke pe kozonga sima po te totalisa oyo tomeka koloba po to sala mwa ba analyse ngo malamu yango te tolobaki tokolanda ngo na émission oyo. Tango wana ezalaki ndeni po te soko kena kati ya mboka ya Afrique du Sud okokuta na meka koloba okuta bazulu bazali okokuta batwana okokuta bandebele okokuta bankosa bazali pe kuna okuti ba indien okuti ba métissage auto kobenga kalati okuta bango kuna bakoloba pe afrikaans bakalati baloba afrikaans ba ndeko bazali po blanc bazo po blanc baza koloba anglais pe kalati auto kobenga afrikaans bazo koloba ngo pe biso pe bandeko bazali ya ba indo bakoloba pe kosa zulu ba minoko mo ebele baza pe na mwa minoko ebele. Tango wana bitumba ezalaki nde apartheid po ete bango mpenza bakonetraki te colonisation oyo ete biso awa na mokili ya Congo na bakote mosusu mpe na mokili ya Afrika ezalaki colonisation me bango kuna ezalaki apartheid. Mondele alingi kovanda na moto moindo te bakotanga classe moko te me ntango makambo wana esilaki na 1994 nde Mandela Madiba abimaki na kati ya prison kobima abimaki nde esalaki ete bakoma na unité. Yango te nalobaki la vie c'est l'amour na kati ya buku na biso oyo na kati ya mokanda oyo soki toza na bolingo te tokotonga mboka te mboka etongamaka na haine te na keto te na jalousie te na tribalisme te mboka etongamaka obepe na boyokani. Soki ekomi lelo oyo alingi ka obeba ndeko na ye oyo alingi obeba ndeko na ye malgré politique ya Congo ebotamaki na ndenge moko ya mabe po ete ntango bakoloba bandaki kokende bazwaki nde oyo ezali baparti politique oyo ezalaki ba asbel ya batribi donc ezalaki ba ONG ya batribi okoyoka neti abako donc association pour de bakongo okoyoka kuna ya bakatanga donc mpona bakatange donc ezalaki mpenza ntango baye kosala yango bakomisi yango baparti politique yango mona ete awa na RDC tozali mpenza baparti politique soko tali yango mpenza na liso ya molai mpe na liso ya bozindo komona ke ezali na tribalisme makasi. Soki moko na yango mokolo parti wana azali mokongo seke bakongo bakolanda ye bakozala ebele ka bakongo. Soki mongala seke bangolo mangala bakolanda ye soki mpe moluba okomona ka parti metonda nango ka baluba soki mpe baswahili lolenge moko bomomesano kozala mpe ka obe baswahili. Yango ete tomeka mpe maye ya kolongola bakanisi wana na Congo tovanda lokola bana ya mboka lokola bana ya ndako moko o bavandaka na sangu moko to pratiquer la vie c'est l'amour
bomo inde bolingo oyo tolobanga na kati ya association na biso live mapendo oyo esutenaka biso na kati ya misala oyo tosalaka ezali moko ya association etikaka biso te yango te ntango madiba abimi esali eke bavandaki mpe bomoko esengaki eke bavandisa bandeko mosusu oyo bayalaki ya bandeko na biso ya mindele ntango baboni Mandela abimi bakendaki batikaki mpenza Afrique du Sud me ntango mwana mboka azwaki esalaki eke atelemisaki su kita yo ozosala nini mpona Congo bapesi yo pouvoir otelemisi kita nini osi osali eloko nini yo ovandi kuna yo ndeko tata mwana leki yaya osali nini mpona Congo tolukama ezali sika mpona mboka na biso po ete na avancement ya Congo car c'est là où il fallait que l'histoire nous amène. Comment le roi Léopold de Belge a réussi de prendre la RDC. L'olenge nini o été roi Léopold de akokaki a réussi à azwa Congo mobimbe comme na maboko na ye. Il revient en premier d'organiser le conférence internationale dont celle de Berlin sur l'Afrique une dizaine d'années plus tôt. Mais comme tous les Européens, son intérêt a été plus pour le partage de l'Afrique. Le 15 novembre 1884, la conférence de Berlin était lancée par le roi Léopold II, roi des Belges. Il fut frustré par la politique lui imposée par la royauté qui consistait à le laisser régner sur un royaume sans base qu'il a baptisé d'État indépendant devenu la République démocratique du Congo. Wana tokomeka mpe kolimbola yango makanisi ntango ete bakabolaki mokili na biso ya Afrika bakabolaki yango bakutaki yango deja na balimiti na yango tomekaki mpe kotala yango mbala ya nsima bakutaki yango na balimiti po ete soki omoni Diego Kao ntango elingaki amata ya kote ya Matadi bapekisaki ye baise soki omati kuna okokutana na teke umbu aza fort akobeta yo kote wana mpo bazalaka fort po ete asi abetamaki mbala liboso epai ya roi Congo ntango ayaki kozonga nde bayaki kosala réconciliation nde esalaki ete bazalaki na kimia bayebaki kosala ete batambwisa masolo na bango entre Diego Kao na roi Nzengakuvu après la mort ya roi Congo. Awa tolobeli ete ye roi belge tango azwaki awa lokola pesaki Stalin musala wana tango ye pa etali abi kuna ndenge nini naomona susi po ete avant ya nano akita kuna na Zanzibar azali na susi ifalaka asalisa conférence abengisa bandeko baso bavanda po ete basolola po kuna bazoyoka deja ke batekaka batu mwindu bamakaku moko babimi nde esengaki ete bavanda bakota conférence na bango bakota réunion na bango oyo tobenga wana conférence wana ya Berlin nde yango lelo tobenga Union européenne oyo bokomona makambo ekoleka na este tantôt bakoloba agression tantôt bakoloba rébellion mais na soki olingi otanga yango oyeba likambo mama na likambo eza na buku oyo etali ete guerre ya Congo tanga yango na page 115 tina jusqu'à la page 149 oyo mwana mboka Père Gervais Munganga aetalaki makambo nyonso ezoleka na kati ya Congo tango mpe tokokende malembe comprenez bien que awa toza na page 31 mwa ete tolimbola makambo ya guerre ya Congo ezali te me tokokende nango malembe mpe tokolimola bino bato boya na buku oyo bo anticiper bokende kotanga yango bokocomprendre mpona nini tantôt agression tantôt rébellion nde bokocomprendre makambo yali tokoma kaka wana tokolobela yango po ete Congo ezali mboka na biso moto moko te mpe akokabola yango Congo ezali mboka oyo bakoko na biso basopaki makila po ete biso lelo tozwa mwa bomoi tozwa souffle babundaki mpenza etumba monene ngai na yo tovandi toobunda etumba nini mpona Congo ovandeli kaka mpona kolia ovandeli kaka mpona kozoba baninga te tolukama ezali malamu na kati ya mboka na biso ekosala ete to vanse mboka na biso
dans le bon tozali elongo ndenge kaka tomesana koloba yango ete tolimboli lolenge roi Léopold II azalaki na pasi po te aomonaka akokende korenye na mboka moko boye oyo ye ayebi te oyo baolingaka ake ye akende korenye mais ayaki ti ayaki aye kobatiza yango état indépendant yango nde lelo ekomi République démocratique du Congo. Malgré tout, nos ancêtres noirs continuaient à être massacrés pendant les 80 ans de Bergerac occidentaux sur notre sol congolaise. Même après l'indépendance le 30 juin 1960, 6 mois plus tard, le 17 janvier 1961, Émeric Patrice Lumumba fut assassiné, ce qui a permis aux Occidentaux de prendre le règne de la nation, plaçant finalement Mobutu à la tête avec l'appui des Bergerac occidentaux, épisode que l'on développera dans le prochain chapitre. Wana bokuta ngona chapitre mususu pote wala pena tokotaki o etali makambo ya politique tolobelaki yango mais au fur et à mesure tokokende tozali na chapitre 1 toko comprendre ndenge nini Mobutu pe azobaki bandeko na ye mpona koyeba kozwa pouvoir po te azalaki produit fabriqué ya babergerac occidentaux yango ete bomonaki esengaki mpe kufa ya mwana mboka Émeric Patrice Lumumba tokobenga l'euro national awa tozali tokomituna. Notre problème se situe au niveau des deux hypothèses. Mama na likambo mwana mboka Père Gervais Munganga abombelaki biso bakongomani po te awa tokolobela particulièrement oyo ezali RDC, mais d'une manière générale na kati ya ouvrage oyo paradoxe africaine, hier n'est pas aujourd'hui ni le lendemain, mutation, la vie c'est l'amour oyo ete sika mwana mboka Gervais Munganga ayebaki ete ko-innove ko-créer na katika ya buku oyo mama na likambo tokokende olanda yango malembe yango te tomituna mpe tolobi ete awa na mokanda oyo mwana mboka Gervais Munganga alobi ete problème na biso bakongomani ezali na niveau ou bien problème na biso baafricain ezali na niveau ya des hypothèses tika te toyeba mama na likambo bahypothèse yango ezali nini. La première hypothèse, c'est l'action décisive et partisane de Bergerac occidentaux usant du sol conquise pour perpétrer des atrocités pour des raisons de soumission des autochtones. La seconde est au niveau de la linéation des mentalités par imposition de croyances ou de religions, une forme de dictature qui ignore votre qualité, votre patriotisme, votre droit. Là où il faut dire non, vous dites amen. Maman la likambo oyo evanda biso na moto oyo biso tobengaka désorientation psychologique et mentale evanda kati na baafricain evanda kati na biso nyonso yango ete tobunga na nzela ya alinéation makambo basi bakotisa biso eya lokola moto ana machine na kati ya machine wana akotisi baapplication wana kaka nde kobanda kosala kaka mosala ya niveau ya baapplication wana ngai na yo oyo totanga ngai na yo oyo balakisa biso tokolanda kaka bandeko oyo ya mboka ya mondele bandeko ya ngwele tokolinga tosaka makambo lokola bango yango te omona mpe développement na biso ezali mpenza mwa eza kosimba mpenza te po te eza assez difficile tokolinga tosala makambo lokola bango sa tenir compte ke biso na bango nanu climat moko te biso na bango vie sociale moko te biso na bango makanisi moko te ebongaki ete ndenge bandeko mosusu ya mayele baloba l'homme se développe dans sa culture, dans sa passé na betaka sete mpenza po ete biso to développer il faut tokende na lolengo ya biso tosala makambo na lolenge na biso epekisami te kozwa mpe ndambo ya baninga bokotala mpe bokotala me yango ete biso tozwa nyonso kote ozwi mutu kote ozwi makolo kote bosaleli kote mama na likambo ezali wana yango ete tolobi moto bokomona makambo mpe koleka biso na kati ya mboka na biso kuna na est po ete tozali nanu tu totour makambo ya est wana biso nyonso tozali bakongomani bokomona moto aye afutika bana mboka azobi bino biloka bana mboka boyesu koboma bandeko na bino trahison ekoti traitisme eza korenye na kende na
côté kuna ozwa bakonzi ya likolo tina se biso nyonso tokomi na nzela ya mabunga ezali mabunga makasi yango te ezali au point de vue ya liboso hypothèse ya liboso pe ya mibale oyo ezali alinéation ya croyance oyo bayebi biso na baetonga. Et pourtant les ancêtres ont eu leur société des institutions organisées selon les traditions et les valeurs culturelles propres aux autochtones. Depuis l'apparition des bergers occidentaux pour se partager le gâteau Afrique, on retrouve une désorientation psychologique et mentale du peuple africain. En conséquence, ces guerriers ne laisseront pas à ce que l'Afrique, qui a toutes les potentialités de servir le monde, puisse en profiter au risque d'émerger très vite pour construire un autre monde meilleur. Mama na likambo ezali wana na nzela oyo tokobenga ya makanisi, na nzela ya ndoto, na nzela ya réflexion. Mwana mboka akomprendaki, mwana mboka Père Gervais Munganga akomprendaki ba makambo ebele yango te alobi biso po to développer komi makasi. Soka to tala bango boye kozaka eseko yaki oyo ba traître oyo eza kosenga te biso toyeba kosala une révolution ya kotambola na lolenge na biso pote oyo yozo kopiaka oyo kolanda moto alanda moto te pote nga soki navandi nalandaka vie ya bato seke na kosala eloko te batalaka ozu oyo ya malamu otire mais okotala meme na baetelo wana ya likolo na bauniversité. Ce n'est pas dire que mpona koignorer misala bagrand prof bakosala mais mingi bokomona bakopie kole eleki mingi tokopesa mpenza maye ezali ya sika te marete babi il y a rien de nouveau mais moi touche mpe eyalaka oyo tokoloba innovation création esprit de créativité fo ezala o créativité eyaka ntango moto akosala na lolenge na ye nde omoni maye te ya sika ebimaka yango temoni mwana mboka Père ingénieur Gervais Munganga na kati ya buku oyo akreaki ainovaki apesi mpe bagrande linie même makambo ya guerre ya mboka oyo soki olandi yango azali kuna apesa ye deja bagrande linie yango te biso tokoloba makambo ya ese biso sobundaki yango mpe tosilisaki yango soki bolingi po ete maso oyo tolobaki yango nde eza kosalama. Nayebi ete bokobenga nga prophète, nayebi ete bamisusu bamesana kobenga nga savant, nayebi ete bamisusu bapesi ngo be bakombo ebele mais maso biso tolobaki deja yango nde kosalama. Bokomeka koaplike mais bo aplike yango malamu bozobosana mpe formule ya GMW oyo ezali na kati ya graphique ya GM kuna nde bokokuta aetale nyonso citation nyonso rapport de force qu'est-ce que nous pouvons faire apesi résolution nyonso po ete mboka na biso mpe ekende liboso po ete Afrique ekende liboso ezala na kimia. Parfois nous sommes awa tozali na page 32. Parfois nous sommes tentés de dire que ce ne sont pas toujours des hommes autopolitiques qui vont améliorer nos sorts en Afrique, mais ce sont plutôt les penseurs qui se mitent mentalement pour nous amener du passé vers le présent et le futur. Biso awa na kati ya buku tokomema oyo ezalaki ya kala tomemi yango na lelo totali mpe lelo na biso po ete totala lobi yango nde tolobaki imitation TV ezali ngonga dans le bon tozali elongo tozali kotala tozali kolanda maso oyo ete mwana mboka Père Gervais Munganga komelaki biso awa ete tokota na point 1-3 awa sikoyo ete nabengi bandeko na biso ya Gabon, nabengi bandeko na biso ya Brazzaville ya Congo Brazzaville oyo bazali na ngambo, nabengi baafrikain banso boya koyeba mama na likambo oyo ezali po ete nabengaki baanthropologue, nabengaki bahistorien, nabengaki baétudiant nyonso ya faculté nyonso po ete moto ayebi kala te oyo ayebi histoire te azali moto ana kufa po ete ava yosala eloko nyonso fo oyeba ebandaki ndenge nini eutaki ndenge nini. Awa tokomeka kolimola mayema elekaki po ete tokóma na oyo tokosala lelo po ete tokende na kati ya futur. Na point 1.3 oyo ezali na kati ya
ya buku oyo na page 32 elobi ete la force du royaume Congo dans la lutte entre le bergerac occidentaux dans le royaume Tio, Makoko, Ilo, les villes de Kinshasa et de Brazzaville étaient un seul territoire avant que le bergerac occidentaux arrive ici en Afrique. Bien sûr, dès lors leur arrivée, les Européens ne savaient pas que le fleuve Congo qui sépare la RDC et la République démocratique du Congo était un lieu réunissant à seul territoire. Les deux peuples qui sont tous de la même famille en Afrique au départ, depuis nos ancêtres africains jusqu'à aujourd'hui, nous continuons à partager le même langage, le même traduction, les mêmes cultures et style de vie. Nazasirete awa bokomona mwana mboka Père Gervais Munganga atieli biso pe ba image ya place oya kolobela awa tozali kolobela likambo ya roi Tilo oto kobenga Tio roi Makoko de Brazza esika te lisolo ebanda ya bateke oto babaka bamisu bayemba kisasa Brazza ezali mboka moko tokoyeba mama na likambo pe bosolo oyo ezalaki na kati ya makambo oyo elekaki. Le roi Makoko Ilo était élu vers 1860 1865 jusqu'à aujourd'hui. Aucune personne sait quels étaient ses rivaux. À cette époque, le principal électeur était des seigneurs de la couronne, notamment les Nganzion et les Ngaliemon, tous des proches parents du roi précédent et probablement parents d'Ilo, mais aussi ses éventuels concurrents. Les successeurs possibles étaient tous ceux dont un ancêtre a été roi, qui au moment de la succession, c'était eux-mêmes ni seigneurs de la couronne, à l'exception du Ngalion, commandant en chef, ni chef de terre. Ils ont été les conseillers du défunt roi, qui, enfin, s'était toujours abstiné de manger de la viande d'éléphant. C'est-à-dire qu'il faut une longue préparation, avoir refusé des nominations et accumuler des richesses suffisantes. Ce n'était pas seulement pour se marier, mais encore impressionner les électeurs. Le choix de Ngazion et de Ngalieno doit être agréable au seigneur de la couronne qui s'occupe des rituels d'intronisation et à deux autres, dont les capitaines du royaume. Awa tokolobela lisolo ya roi Makoko ndenge nini ezalaki po ete kuna ezalaki avant okoma roi avant yo passé il faut kende kolia pe mosoni oyo tokobenga ya éléphant yango ete okomona kote mosusu babi ezalaki pe te kaka mpona kobangisa mais ezalaki pe mpo bamisu mpe balongwa bamisu mpe bakota na trône po ete ezalaki lokola neti bakobangisa bango mais ezalaki bongo te mpe barituele bandeki kosalama ya makasi oyo ete bazalaki bakoko ya ye roi Ilo roi Makoko mpo ete basalaki na papa na bango bazalaki na ye elongo ndako mpe ya roi Makoko na epoke bokomona biso mpe baafricain ndenge nini tozalaki na vie sociétale na biso nde tobandaki kovivre yango te ntango moko totunaka avant mondela ya bakoko na biso banda vivre te bandaki kolata te bandaki kovivre te po te eza il y a une compréhension okoyebisa motu songo awa bandi koloba bakoko ye akomi komona yango mabe yo ozolinga boya mundele yo koloba nini longola bilamba ati tambola mpe motakati wana ezali désorientation psychologique et mentale l'alinéation awa tokoboya mondele te awa tokolakisa kaka ke maye oyo mwana mboka Père Gervais Munganga akomaki po ete toyeba ndenge nini ya kotombola mayele na biso po ete toyeba ndenge nini ya kotombola mboka na biso yango ete na susi ya mwana mboka ingénieur Gervais Munganga akomaki
po ete alakisa biso lolenge nini tobungaki parce que nyonso tokosala tokolandaka bango nyonso tokosala tokolanda bango so olingi omekaka bo oyo koleka ye ndenge nini bandeko na biso ya asiatique bandeko na biso ya Asie baasiatique bazosala makambo bakokende mpe liboso yango te nalakisi bino ndako ya roi namoni ete tv ezali ngonga ndenge kaka tomesana koloba dans le bon tojali elongo tojali yango ete tokolanda kaka maye oyo biso tokotanga lokola tv ezali ngonga namoni ete tokomi kokende na koshite nakei na lombangu mpona kosisa mwa phrase oyo paragraphe oyo na page 34. Une fois élu roi, il faut encore qu'il soit intronisé. Il ne deviendra pas le maître d'un Nkwe Mbali sans une initiation spéciale au cours desquelles le man des anciens rois ratifieront le choix des hommes, tandis que des pouvoirs si naturels tomberont entre les mains de lui. Et encore, faut-il qu'il ait une puissance spirituelle suffisante pour éviter la charge, faute de quoi, d'ailleurs, il mourrait et au cours des rituels. Namoni ete tokomi na suka bobo mesano tokoya ko continuer na émission ekoya toya kotanga roi ilo toyeba lolenga nini pote tant bande kosala kointronize ye eza makambo ebele bande koleka yango biso tokoloba lokola toya bato ya mokili ya Afrika lelo pouvoir ezopesa makaka bongo maso ekosalama lolenga ya système occidental tokobosana oyo te biso tozali ba-africain oyo ezali bokoko olete tosalela bokoko tokoko kosalela yango te yako komona te maso tokosala ekosimba te asiatique asalelaka bokoko na ye yango te bako avancer oyo nyonso bayela biso na euti na mokili ya bongwele ezali mpe bokoko ya bandeko ya ngwele ya Europa mais biso ba-africain tobwaka nyonso soki tolobeli bokoko bato bakomona ka obeki ndoki or biso tolobaki tokozwa oyo ezali seki dans le invisible tokobimisa yango na kati ya visible parce que le monde des zones c'est toujours comme ça, c'est l'invisibilité pour le mettre dans le visible. Biso awe ezali bongo kweli ni kweli bosolo ezali bosolo yango te tokokende kopesa mbote na bana mboka oyo baso balandi biso kuna na kati ya Goma on est de cœur père mwana mboka père Gervais Munganga apesi bino nyonso mbote tozali na bino elongo tojali elongo dans le bon tojali elongo tokokabola pasi pe makambo maso tokosenga na gouvernement batia penda batambusa mboka malamu pete biso nyonso na kati ya Kongo tozala na kimia pe ekota napesi mbote na ngai na Mireille Nzinga naebete kuna na Mosamba na ngiringiri bazali batondi pende bele bamesala kolanda biso famille Nzinga mobimba namoni Janine Nzinga Albert namoni ye napesi bango nyonso mbote Bene Nzinga namoni pena famille monene etuluku mobimba na kati na Mosamba na ngiringiri na bosani te mwana mboka oyo tobengaka biso moko na kati ya parti INC l'Union pour la Nation Congolaise moko wa biso tobengaka ye Eraston oyo azali général 5 étoiles ye azali secrétaire général ya kati ya INC topesi ye pe mbote topesi coordonnateur AI Eli Molimo Ebadika na nzela ya Senera Masok bisika wana ndete tobwakaka mbela oyo nyonso alingi kotambola na vision ya Vital Kamerhe mwana mboka Vital Kamerhe aya na nzela Senera Masok nde sika bato bakosadere oza na asbel na yo ozoluka esika nini okoki kovanda na nzela ya politique yaka na nzela Senera Masok ezali INC na mokambi kuna oyo tokobenga doctoral Eli Molume na bosani te le coordonnateur Joseph Papi Okata na pesi epe mbote yazali ya selile ya recrutement na pesi bandeko baso oyo nyonso balanda nga na kati ya INC bandeko baso tokabolanga na bango makanisi tozali na bango na parti na pesi bango mbote pe tosuki wana mbote mingi ciao.